Naoya te mpo na sentiment. Ocomprendre Dingizo oyo ayebi nga naza ya mwasi na ye. Soki oleka wangani nga je m'en fous. Dingizo oyo avant bala petite sœur na nga azalaki déjà marié na 5 na 4 femmes. Mwasi ya Dingizo oyo basala mariage religieux pe civil na coutumier. Kombo na ye Mimi. Fille wana ye na prophétie ke petite sœur andoki. Jerry, tala salite, sala couche lokola elamba nzoto ewuya. Ah. Miso ebimaka poti lokola ntaba. Eh. Yaka lisusu oya koloba na ngai tufi no nyama. Oh. Eh, eh. Osaka na nga. Est-ce que makambo etali yo? Soki ekoli na famille na yo ofanda nye. Jerry nga nayebi yo lelo te. Nayebi yo lelo te, obanda osala ba film kala ti lelo ozaka parasite. Insecte oyo adepandaka na moninga. Ozofanda pa mwana moke na mombele kuna. Mama na wana bandeko no baovanda kuna na paka juma. Oyo lokola bango na vie wana te. Dingizo yo munoko lokola mposo ya ngombe so batokisi evimbi na tongo. Zongisa biloko aleki na nga. Dingizo yo akimi atiki baniongo. C'est un escroc. Mais Jésus nous a dit pardonner 77 fois 7. Soki nasengi kaka 3 fois pardon na mekoki te. Mama, parquet kuna baboma bato te. Nakosenga Dingizo pardon te. Ata Jerry misu taba, nakosenga pardon te. Ki makambo eleki na internet, nga fana sukisa na internet, na famille tokokende. Dingizo fo sokisa biloko aleki na nga. Biloko ya Tania Dingizo yo libumu munene, yaka kozongisa biloko ya Tania. Asa poto bino ya bolinga Dingizo, boyeba c'est un coureur de jupon. Akokotisa bino na kati ya sport alia bino mbongo. Yo ozokendaka kodétruire bavie ya bana bato mpo ya koyebisa biso ke oza maître avocat tia eh, so moto afingisi na ngai na koya mama na biso akendaka wapi ye oka akendaka Dubai Aisha Okoko akendaka wapi ye akendaka Dubai Sila Bisalo akendaka wapi ye akendaka bongo mama Bajeri akendaka wapi eh, eh, akendaka Gambela eh, eh, alemaleo alemaleo ale Eh, na minute oyo mwana nga osuka na piscine. Nani osila? Eh, asuka na piscine. So soki alingi aloba na nga, naoyebisa Jerry a mokolo. Mukulupa na Tshiluba babenga ba mukulupa. Oyebi ke Jerry asokola te, c'est un sale garçon. Ah, Jerry asokola te, asali te makasi. Et puis misu nde ebima poti lokola bantaba na nga nakofala na moto boye nasokola na ye te. Siko Jerry oyo aluka problème na nga na likambo etali ye te. Naza yaya ya Tania nakokota makambo ntina suka omoni makambo nasala ata 18 000 émission e mama bagere akendaka wapi oka akendaka gambela oka akendaka gambela. Bonjour, bonsoir, balandi na biso nyonso baza wana bavandi mpona biso bazotala biso na ntango oyo bolelaki lelaki mingi bobi mama Lena yo nde moto osololaka na Miss Lolo kitoko. En tout cas kende na otunela biso ye au juste azolinga nini mpe ezali nini yango lelo na ye, na ye awa epai ya Miss Lolo nde na mesana kaka koya pai na ye mage mikolo ebele boyebi kaka mama Lena ndenge azalaka kaka na bino masolo ya bien makambo ya bien nakota mpenza ntina kati ya modindo mpenza ya bamasolo yango eh, balobi wana tobosanaka te cordon second ah ya yo yango oyo babi jack jack eh, sala ba jack jack no epesaka bien eh, jack fongola biso ba bato na biso bamona Miss Lolo ntango Miss Lolo bonjour. Oui. Bonjour Maluna. Nakozwa téléphone na nga. Zwa na zwa problème ya te. Amoni ya déranger na tia fibre. Bonjour na baye nyonso balingaka Miss Lolo, ma ya Mukamba, Madame Poutine, fille ya tolo pasi, poitrine android. Fille akotisa bato confinement na mikolo babengaka mama talisa ba chaîne. Me nga nabengaka ko fille de problème. Naza fille de problème. Nga mona yebaki naza fille de problème. Oyebi kasi po wana mpenza wana okobunga yango te po yango ndana tosololaka. Sikoyo na bi au juste sikoyo oyebisa nga baproblème nini oyo oza nango na minute oyo babengeli nga na koyoka nanu zela nanu zela nanu malembe toyokana bandeko na biso balingaka biso na bachaîne na toyokana toyokana TV toyokana TV napesi bino nalingaka bino makasi bino mpe bolinga nga mama leki ya Sila Bisalu yeyo eh. meme des abakuk meme ah. des abakuk yango nde likambo donc tunanga sikoyo question mo tunanga mpo napesa bato nanga bambote. Fille de problème nayebaka fille ya tolo pasi nayebaka mpenza. Nakokanga eloko na mongongo te, maya mokamba elingaka salite te. Me kokamwa kaka mpenza likambo etali yo te, leki na ngai napekisa ko mikolo nyonso ti batindi nga boye, batindaka nga yo oyebi babi Miss Lolo ayokaka mingi yo mama Lena kei na opa na ye. Likambo adingizwa yo na yo, ah, likambo adingizwa yo eloko nini ezosala okota ngo mpo na problème nini? Miss Lolo etali yo eh? Bana batindi yo, bato balingaka yo wana. Bato bolingaka nga, napesi bino mbote. Nga mpe nalingaka bino, nakoza nakodecevoir bino te. Napesa na mbote na mwana ngai azopema na Dubai na kimia, ma fille chérie Sila Bisalu Beka Mpomba Sen. Yo nde makambo babi, yo nde mama talisa chaîne. So batie titre ya nkombo na yo, babakisi elongi ya mama na yo, bazwi elongi na yo, batie elongi ya tata mwasi na yo, nde bachaîne etalama. Napesi yo mbote mpo na séjour na yo na kati ya Dubai. Mama Olive, merci, omemi mwana na ngai na Dubai mpo atravaille trop, olingi apema. Donc mbote mbote na Aisha Okoko Network, mama bachampion na bachampionne toujours na kati ya Dubai, ya Sylvie Bongo, tata mwasi ya babakok. Napesi yo mbote, napesi mbote na ngai na vie na ngai Cloclo Monzambi de Bundes, mon vieux, napesi yo mbote ebele. Vie na ngai Jr Kitoko Mubia na kati ya Londres, napesi yo mbote ebele. Mama Sele, eh? Babi mama Sele, napesi yo mbote ebele place ozali, mayaya chéri, bisou bisou. Napesi mbote ebele na mami Longo Masha Momenu, motema ya papa Jean-Claude Milongo Mibango na kati ya Londres toujours. MK Mirai Mukeba, ma petite sœur chérie, napesi yo mbote ebele. Babi presse mobima ya SB, toza wana toujours tosoutenir SB. Vie na ngai Nokla Nkoso, sénateur à vie, master na ngai Matondo Bilele. En tout cas, ba condoléances à toi. To perdre chérie na biso, ma chérie zala makasi, nayebi ke eza pasi ko perdre mobali na ba âge ya biso boye, eza vraiment pasi, mais via ke ya tiki biso, Nzambe azwi molimo na ye, que son âme repose en paix. Master na nga Françoise Betty, Fondation FF Samba, donc baze ebele ya yango ka mabanga pamba de esa 30 minutes. Napesi napesi Karine, Karine Lufela, napesi yo mbote ebele. Sogi Ngebasi, mbote na yo. Bato tu balingaka nga, mama Keli ya bakeli, mama mokonzi na kati ya Zurich, mon vieux guide ya suka pa Popi, l'homme à la barbe blanche, vie na nga, napi yo mbote ebele, mbote ebele na yo moko mpe mama Lena. Et puis ba condoléances, okufela ye papa. Epesela ngango. Mbote ebele na Jack, mbote ebele na Falon, mbote ebele na leki na ngai. Eza ya suka ti yo kaka ti ozokende kaka ozomona teke 30 minutes yango ezokoka nango mpe kaka. Napesi ye mbote na Suisse. Bon, tokende na obakisa mabanga mosusu na kati. Monsieur, le problème nini balobi ya dingizwa yo? Nakopesa nao merci beaucoup mpo yo oye na ndenge ya kimia. Bato mosusu baotuna nga na ndenge ya kanza mpe na olingo répondre bato ya kanza na ofinga na odingizwa yo mpo bato oyo ayo otuna nga question na ndenge ya kanza, dingizwa yo azwa nde mafinga. Yo loko otuni nga na ndenge ya kimia, loko ozalaka mpe yaya na ngai, nayokelako nabetelo sikoyo lisolo. Betelanga lisolo. Mwasi adingizwa yo aza leki na nga oyo dingizwa yo abali, oyo dingizwa yo abandone na bana misato. Leki na yo propre? Leki na nga, mwana mama leki na biso. Oh. Petite sœur na nga. Babotani mwana bana misato. Ndako moko. Bakabwana na dingizwa yo te. Dingizwa yo mwana nde abandaki kobela. Azongi lokola azalaki na mbongo te, ye azalaka ne kaka na mbongo te. Na azala na mbongo te. Dingizwa yo azala na mbongo te. Mbongo ya ndako bafutelaka ye, mbongo ya kolia bapesaka ye. Oh. Mbongo ya nayebi soki dingizwa aza na eloko te, mais c'est un escroc, un coureur de jupon et puis gigolo ya première qualité. Ya kozwa saki na yo mpenza, amemi yango, atia yango boye na kingo, alakisa oke je t'aime, mais au contraire saki wana ofuye yango, so amoni ata mwa eloko mo boye abendi. Ah, nalobi na oke leki mwasi adingizwa yo, c'est ma petite sœur. Ntina ye koloba makambo na oleka na baémission, je viens au nom de la famille na oya te mpo na sentiment, ocomprendre? Dingizwa yo ayebi nga naza ya mwasi na ye, soki oleka wangani nga, je m'en fous. Dingizwa yo alingi leki na nga ntango auti Afrique du Sud, azalaki fiancé, azalaki na mobali na ye, alingi abala ye, azalaka na Europe. Kaka ndenge ezalaka, dingizwa yo azoya kolalela leki na nga na libanda ya lopango mpo papa leki aza pasteur. Ozo comprendre? Ntango azoya, batali ke ah, mobali alingi leki, leki alingi ye te. Mais Shela Kabamba oyo aza na Afrique du Sud, napesi ye mbote ebele, petite sœur na nga, ayebisi leki na nga biyaya bala, omoni mobali so alingi yo, bala. Ntango Shela ye kokóma nani, ntango Tania ye kokóma na zemi, dingizwa yo bayebisi eke mwasi akómi na zemi, nde andimi aye kobala mwasi. Abala ye. Ntango aye kobala mwasi, Ayaki kaka na biloko akota bopapa babala mwasi tous les deux côtés te. Oui. Biloko bapesaka ya bamama, Dingizo ayaki nango ti eza problème te. Mwasi azalaki deya na zemi, akei. Ntango mwasi akobota, toyebi ke akoya kozonga kobakisa biloko etikali. Chose grave, Dingizo oyo avant bala petite sœur na nga azalaki déjà marié na 5, na 4 femmes. Abala 4 femmes? Abala 4 fois. Mwasi ya Dingizwa oyo basala mariage religieux mpe civil na coutumier, nkombo na ye Mimi. Babota mpe bana misato, moko akufa. Dingizwa oyo alobi Mimi alia bana. Mama ya mwana na ye ya liboso azalaka na Canada. Ozolanda nga? Bafille mosusu Dingizwa oyo abotisa, atika bango, akangaka bango kaka bandoki. Dingizwa aye lisusu kokanga leki na nga à travers fille oyo ayaki, oyo abali mikolo oyo. Fille wana ye na prophétie ke petite sœur andoki, mpo mwana bandaki kobela tellement, mwana bandaki kobela, changement eza te. Papa ayaki kozwa petite sœur mpo bakende nanu bazwa soin ya mwana. Malena, bakabwana te na Dingizwa yo, baswana te. Nakoyebi biso boye, biloko nyonso oyo ezalaki na ndako ya Dingizwa yo, mpo balongwaki ipene, bayo okóma na Lemba, nyonso eza ya Tania: TV, congélateur, réchaud, bakiti, nzungu, tapis, basadi, mbetu, tous les biloko eza na kati ya ndako ya Dingizwa yo eza biloko ya petite sœur. Moto abandaki kosomba na mbongo na ye. Ye liboka oyo maleki na biso apesa mwana na ye ntango ake libala, liboka na motu te ya kotutela pondu. Biloko nyonso eza ya Tania Aisha. Ozolanda nga? Ozolanda yo. Sikoyo likambo ya boye nde naolinga nafinga Géri. Ye litutu, likambo ya boye ekwei na famille na nga. Famille na nga bayebi ke nga na defendaka cause ya bato mosusu, kutu oyo baza bamembre ya famille te. So likambo ekomeli bango, nga na defendaka. Ekweli sikoyo mwana mama na nga, na défendre ye te. Okomi so na Géri. Géri, tala saleté esala couche lokola elamba, nzoto ewuya. Miso ebimaka poti lokola ntaba. Yaka lisusu oya koloba na ngai, tufino nyama. Ta monoko lokola nzombo nyama. Osaka na nga? Eske makambo etali yo? Soki ekoli na famille na yo, ovanda nye. Jeri, nga nayebi yo lelo te, nayebi yo lelo te. Obanda osala bafilme kala, ti lelo ozaka parasite, insecte oyo adépendaka na moninga. Ozofanda mpa mwana moke na mombele kuna, mama na wana, bandeko no baovanda kuna na paka juma, oyebi olokola bango na vie wana te. Tufi na o. Sikoyo Géri so asalemi, continue. Dingizo oyo, monoko lokola mposo ya ngombe so batokisi evimbi na ntongo. Zongisa biloko aleki na nga, na bilamba ya mwasi, na bilamba ya mwana, na biloko nyonso ya ndako. Dingizo oyo ake nango na ndako wana na mwasi wana mosusu. Mwasi wana koma olata biloko ya petite sœur na nga. Avant balonga na Lemba, bato ya quartier nde babenga Tania: "Mama, yo fandi awa awa, tomonaka mama mobo ayaka, ayaka kolata bilamba na yo." Leki na nga kamwe. Ngai na mobali toswani te, ngai na mobali tobundi te, ngai na mobali tokabwani te. Mobali nazongisi nga mpo na biso, mpo na mwana azobela. Ekomi ndenge nini mwasi mosusu akoma oyana? Ok, fille wana asambelaka na église ya pasteur Jean Bosco Tanganga oyo azalaka na Matonge awa. Aza petit, soki Kindomba, aza petite sœur na ye. Ye moto ayaki na prophétie ke Tania aza ndoki. Et puis papa ya fille na yaya na ye oyo azalaka na Poto, bapesi bango mbongo ya garantie mpo bazwa ndako, balongwa na ndako wana mosusu. Dingizo akimi, atiki baniongo. C'est un escroc. Album ya Imole, bana bana oyembaka "L'agneau immolé, Jésus Christ est mort sur la croix", a escroqué trois producteurs. Dingizo oyo bakanga ye une fois na groupe na bango na kati ya répétition ya Caleb. Aescroka moto moko, apesa ye mbongo asala bafilme. Dingizo oyo bozomona, bino bomone bien kimia, mais caractère ya bagigolo yango wana ti bacoureur de jupon. Misolona nyonso, ozobanga te mpenza makambo ozofinga? Kasi nabanga déjà. Mpo eza famille, ifale boke solola yango na famille. Ngai si nabanga. Obanga te, mosenga. Bapardon Nzambe. Osengasenga bapardon. Bapardon nasenga combien de fois? Ah, so combien de fois? Combien? Oyebisanga nasenga combien de fois? Osenga bapardon oyo biso toyoki ebima, eza ya Tendresse. Nalobi boye, osenga, nasenga pardon ya Tendresse 1. Nasenga su ya nani? Te, yo mo oyebi baoyo osenga ti. Mais Jésus Christ abi pardonner 77 fois 7. Soki nasengi kaka 3 fois pardon, nano ekoki te. Nongo Jésus alobaki na ekoki te. Tobeta machine, zala calculer 77 fois 7. Te, wana eza likambo, likambo ya calculer te. Nazotala nombre de pardon ofonga na senga. Nalobi likambo ya koloba ya pardon na ndenge olobaka, mpo oyebi kosengaka no pardon. Yango ozoba mpe na dingizwa yo bongo, mpo dingizwa yo mikolo ekomi parke. Mama, parke kuna baboma bato te. Mais basengaka pardon. Nakosenga dingizwa yo pardon te. Ah, ye na osenge pardon te. Ata Jérémy Sutaba, na osenge pardon te. Mais naza émission moko mpe so oloba bongo, bino osenga pardon te, mosengaki. Nasenga nani? Tendresse kaka to. Tendresse ali ndeko na ngai. Napesi mbote tata mwasi libinga. Napesi mbote tata mwasi bisalu. Lelo boyokani na tata mwasi bisalu, tokenda oyeba na parquet ke tozala famille. Ah. Na parquet. Na yo na ye na tata. Omona na kota jeudi na bima vendredi. Ata kutu Joseph mpo akoma premier ministre, falaka kolimbola ndoto ya président, asalaka combien de temps na pardon nde yango baliberaki yo. Nasalaki pardon mpo na blessaka moninga. Ozoloba wana, mais fali bokesisa yango kuna na famille ti. Nalobi boye, eleki na internet, abali lokola balaki makambo eleki na internet, nga fo nasukisa na internet. Na famille tokokende na ozala mpe wana comme ça nayeba so banao. Oyebi lisolo na nga te, oyo oyebi yango ti moye nabimisa yango eza te ya bapolicier, oyebi yango naboyo kozala motu makasi, obetaka bapolicier te, obetaka bango, ososala osolobango na ngati. Tala, nalati Faci Beton. Tala, olongoli micro. Nalati Faci Beton, yaya. Nabetaka bapolicier te, pardon. Nga nalati Faci Beton, je soutiens le président de la République, au président na biso ya asbel na biso, David Mukeba. Ah, David Mukeba. Donc touti palais du peuple, nauti oyamba président, azalaki face à la jeunesse. Tokoba toloba. Mais bango mpe nde baza bo balingaka boye, zala na raison, mais so oza na tort, baokotelo te, okende su kuna okesenga pardon. Moni Tendresse mpa komosenga pardon, oyebi? Tendresse Asengi pardon, oyebi? Toyebisaki asenga. Boyebisaki ya senga? Ya famille na biso. Boyebisaki ya senga? Famille na biso, tosololaki na ye. Yoka, tosololaki na ye ndenge akendaki na professeur Tournesol, akendaki na ye likolo nde toyebisaki ye atia na se. Bino boyebisi atia na se, mais ye alobi mutu te atindi ye, asengi pardon na volonté na ye moko. Tosala biso baanalyse. Asalaki yango te, ayosala yango na volonté na ye moko. Nga kutu nabeteli Tendresse maboko. Ebi bino boya ndenge ya bino. Félicitation. Bino baluba, bino baluba oyo loko boye kokuta na internet, bino baluba nde bokomi bino na bino. Eloko naosepela na bino baluba oyo ya YouTube nde bosenga pardon. Nasepeli makasi mpenza, kaka bino, kaka bino. En tout cas, Tendresse, bambote ebele esika ozali. Nayebi aza moto akanda, mais pa mama na osika te, pa ya na osilika te. Nalobi kaka vérité te, bino baluba nga na osepela bino mingi mpo kote pardon. Tendresse avanda na nani na Miss Lolo. Même nga, ti nasenga Tendresse pardon, nayebi ke na blessa moninga. Boyeba yango, bo mosala yango mpo anini ko? Eza internet, yaya. Yo napekisa yo mbala ebele ti. Yaya, nayokaka. Oyokaka no te, mais batindi nga babi oyokaka nga, mais sikoyo ozoyeba nga oyokaka te, oyoki ayokaka te. Nayoka mpo na privé, yo ye nango na télévision boye, na oyoka ndeni ya nayoka ndeni. Oyo leki na nga ayokaka nga ti na privé te, na oloba nde na suka aoyoka na ye. Tika te, dingiso ofasongisa biloko ya leki na nga, biloko ya Tania. Dingiso yo libumu monene, yaka kozongisa biloko ya Tania. Pakoko mwana oyo abali aza age moko na mwana dingiso ya liboso. Fille oyo abali oyo age moko na mwana dingiso ya liboso. Sikoyo aza mwasi ya poto to awa? Ya Kinshasa. Mwasi ya poto, mwasi na Canada. Basi ya poto, bino ya bolinga dingiso, boyeba, c'est un coureur de jupon. Akokotisa bino na kati ya sport, alia bino mbongo. Nazosenga bino, bandeko na nga, nazoloba te mpo na jalousie. Akipaka bana te. Na bana nyonso? Classe ya bana akipaka te. Oh, bana soki kutu bana ya mwasi oyo basala mariage religieux, akipaka bango te. Bongo bana ya basi mosusu, mpona Tania bakendaka na coutumier, bakendaka na civil te. Mais mwana mwasi oyo basala civil, ti lelo badivorsa te. Nyonso tokende na parquet, bakokanga ye. Yo ozokendaka kodétruire bavie ya bana bato apoya koyebisa biso ke oza maître avocat. Tia maître avocat ya wapi? So kutu magistrat baoporte plainte na 4e rue, bazokanga magistrat, okende prison. Bongo dingizo yo moto ayalaka maître, maître yango ya avocat to ya manga aplaide na procès ya nani? Asamba longa ya nani? Bon, nazoyebaka nde ozofinga fingaka mpo na suka nango. Tosengaka pardon. Ngai okozela pardon nanga ti 2024. Eh. Misu lolo, yo osaka na leta, eh? Leta, leta sani. Olelaki, tika bamisu baolela awa, sila makambo kofinga finga. Ata tina senga tendresse pardon, mona ma misu nanga ekiti. Eh, moto asambisa biso aza madame nanga, apesanga cours na première graduat. Nazali na barespect na baestime ebele envers madame nanga, hein. Sikoyo lelo nde boyokani na bino mpe na tendresse. Sali. Sikoyo nde boyokani na tendresse, bokomi ba abaku. Sila mpe aboyi na ye, alobi alingi na ye te moto afinga bato na nkombo na ye. Ah. Aboyi na ye, aboni makambo te. Alobi nde aboyi te, aboyi totanga nkombo te, aboyi totanga nkombo te. Abi nde bino bato bozoya kofinga ke boza ba abakupe, nde alobi ke aboyi bofingaka bato sadiza na nkombo na ye, ndenge alobaki te mpona kotanga eza problème te. Oyela ye. Eh, so moto afingi Sila, nga na koya. Oloba kaka. Na emela finga bato na kati ya Sila te. So moto afingi mwana, nga na koya. Mama nini anga kolinga bafinga mwana yo ovandi? Mama nini? Eh, mais biso nga na mama oyo te na kolinga bafingi mwana nga, nga na vanda. Jamais makambo bamama oyo te. Na mama leki na banani yo oya yango na matanga, atindaki enveloppe. Omonaki enveloppe atindeli mama ne na matanga ya kaki et puis ya kilo. Tembe esila, tembe esili ye, Nkolo Yesu alongi ye. Mama na biso akendaka wapi ye? Akendaka Dubai. Mama bagere akendaka wapi? Eh, eh, akendaka Gambela. Eh, eh, akendaka Gambela. Nzambe likolo la misolo na 2023, omona nga na okota studio. Pardon, nayoki bien te kote wana. Nga alinga na bina. Mama na biso akendaka wapi ye? Oka akendaka Dubai. Aisha Okoko akendaka wapi ye? Akendaka Dubai. Sila Bisalo akendaka wapi ye? Akendaka bongo. Mama Bageri akendaka wapi? Eh, eh, akendaka Gambela. Eh, eh, alemaleo, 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 ale. Boza bana mabe, eh? Tosali nini? Wana nzembo nini? Composition na ngai. Gambela mpona nini? Gambela mpona bo bana mabe makasi. Babakuki oyo sikoyo ya yo moko te. Soki yo oyembi boye, soki yo oyembi boye, seke eza bino nyonso. Nga na compose, na okota studio, nayembela mwana na ngai ndenge ake Dubai, ndenge ake kopema, asali badomination. En tout cas, Sila, je continue toujours à te féliciter. Félicitations na domination. Domination eza reflet ya bato mosusu oyo balingaka akabeli oyo okokoloba te. Mpo na nini? Ah, so moto akabeli yo ete aza na mabe, fo telemela ye, olobela ye. Omoni histoire ya Marie Hélène? Donc aincarne rôle ya bato oyo badominaka baninga mpo apesi yo, aza toujours likolo na yo. Félicitations Serge Luyeye, félicitations Mams a joué bana Chango, biso bana Masina, biso bana Masina nayebi biso. Mams a joué bana Chango, fozwa sikoyo aincarne biso nde tozala bato ya vérité, neti nga Miss Lolo, mama veri veri. Mama ya bageri akendaka Gambela. Mama ekamusanga. Mama akendaka Gambela. Gambela eza wenze te. Kasi eza wenze. Eza wenze, Gambela eza wenze. Donc sikoyo bino nde akenda Dubai. Biso akenda Dubai, ana Dubai azopema. Ah, mama ageri akendaka Gambela. Eloko oyo mpenza ebeti bato mabaku nde bazotala boye, nazo comprendre te eza nini mpenza juste. Na minute oyo mwana nga osuka na piscine. Osila. Asuka na piscine. Merci beaucoup na mama na biso, mama Olive Lembe Kabila. Mama, napesi yo merci na ndenge ozwi mwana na nga, oke kopemisa ye na repos na Dubai, apema, atravaille mingi. Mama, yo mo sentir ke elle a beaucoup travaillé. Merci na maman Angèle Kanam, merci na maman Sylvie Bongo Yaya, tantine des Abakouk. Merci à toi aussi Vincent Tulis balobi chef ya Charwa, napesi yo merci. Mbote ebele na Aishoko. Mbote nano te. Nazopesa bato bake Dubai. Ya bato ya Dubai. Nazalaka bongo, so nalobi nakanisi Aishokoko, Aishokoko. Lelo nde oyemba te? Nakoyemba, nayemba te. Mpona nini? Bafani na nga balinganga nayemba déjà. Oyo nazo lance appel na babakouk, président Josué, président de Josué Ngonga, mama Zozo na 1, Chuchu na Nyota. Nazokota studio kaka nde nalobaki, nazosalela mwana na nga nzembo. Donc Sila Bisalu, Pomba Scène, l'opératrice, donc non, rappé. Orape nde bon kati luketu siko siko rape. Album eza. Rape nano, rape na toyoka nao. Eza nani? Nazosala lokwa maxi single. Ah. Eh, non, bana non. Mama Silanga moloshi ye tabo na mwana, mama Sila pusadi ye mwana na. Mutoto, mama sila kuambulusha bana ne mamo, mama sila kusalisaka bana ne batoto eh, ma yo oyo sikoyo eza tokende yango na animation. So toye sikoyo na rap. Sila Bisalu, Pomba Scène, l'opératrice Docteur Sisi, Sila l'ivoirienne, Babi Bekam, ya ya wana sikoyo rap. Sikoyo so toye kosukisa sikoyo. Mama na biso akendaka wapi ye? Yango nde ezobukanga. Akendaka Dubai. Yango nde ebuki Mama ngai. Algérie akendaka wapi ye? Gambela. Ah, ah, akendaka Gambela. Eloko wana ebuki nga, likambo ya Gambela. Mama na Géri yango nani? Yango mama na Géri nani? Yango akendaka Gambela, atekaka nini na Gambela? Asomba bilo na Gambela oto atekaka na Gambela oto ezalaka ndeni? Wana etali yo. Ah, Géri osika makasi. Gérard azala nani? Aza mutu ti. Ah. Ye mpe aloba makasi lokola yo, oyebi. Yaya akoka te. Akoko te. Ngai naza na nazwa thèse ya doctorat ya koloba. Ya akoka te. Soki abandi na koloba, abanda na kofutela. Oh. Eh? So soki alingi aloba na nga, naoyebisa Géri a mokolo mukulumpa na Chiluba babenga ba mukulumpa. Omoni Géri, so alingi afinga nga to oyo oloba babiloko moko boye etali ye te, mpo makambo oyo eleka ye ayebi yango te. Famille na biso nde moto eyesa pasi. Eh? Abanda na kofutela. Eh, Géri, mpo na minute oyo avanda na mombele na se epa moninga. Afutela. Alongola nanu. Oyebi ke Géri asokola te, c'est un sale garçon. Ah, Géri asokola te, asale te makasi. Et puis misu nde ebima poti lokola bantabala. Ngai nakofala na moto aboye, nasokola na ye te. Siko ntango oyo oluka guerre na moto moko boye aza bien, ntango abi na fi ya catalogue de longue jambe, misu loloma ya mokamba Poutine elinga asali te te. Siko Géri oyo oluka problème na ngai na likambo etali ye te, ayebisi Dingiso afongola dossier. Dingiso yo kende fongola dossier ya biso, tozela nde yo te yaya, tozela mpe topesa bisou. Naza yaya ya Tania, nakokɔta makambo oyo ntina suka. Omoni makambo nasala ata 18 000 émission. Kaka dingizwa yo. Eh, yaya akɔta na famille ya mabe, na famille oyo ya bamiss Lolo. Akɔti na famille ya mabe, aescroka escroka na ye bafamille wana nyonso to akɔta ya bana bapaster baboya kolanda mpo honneur ya famille. Sikoyo ngai ata maleka bi mwana ndengela cena ndengela yoyoyo cena ndengela. Boye mo moko makambo soki bamaleki atiki na ye. Bayebi ke oyo nde eza boye, atika likambo te. Famille nanga bayebi même ntango banda okola so moninga obeti nga, yaya na kotika te ntina ozongisa. Ata okimi na sa mbeto ya bapara na yo na olanda ntina beti yo, nga motema ekiti, nalala na likambo te. Sikoyo Géri alobi ke bakangisa yo epa dingizwa yo. Afongola dossier. Sikoyo mpona nini te yo na ndeko no bofongolaki dossier ke dingizwa yo afongoli yo dossier? Mwasi afongoli yo dossier, aoza na raison. Yaya. Parce que eza likambo mwasi nani na mobali- ayebisi yo ke so moto ake ofunda yo nde aza na raison? Te, ye alobaka ndenge ozofinge soki nde nofingi ya. Ah, ye fo azwa bafinga en série. Lifinga plus lifinga. Est égal à mafinga. Yo kuta oyebi formule wana. Nayebi yango. Bonga na lelo. Eza formule ya mai te, HDO, formule ya mai te. Totanga ngo na chimie. Nazoyoka nde mawa. Mpona nazomona naza bana. ma pembeni na makala, naza so na tiangu te, nakoma pembeni na makala na mosika te. So bakangi nga yo, ya otikela nga biloko, mira ya otikela nga biloko, mais mpo bakanga nga mpe nake makala, il faut dingizwa ya longa. Akolonga, akolonga te, parce que yo bakozwa yo na nini? Na mafinga plus lifinga. Yaka. Oyo yo ozofinga nde Naza na kanda. yango nde bato bazolobela. Mafinga Mutu na eleki mutu yo aza na mingi. façon na ye, aza na Ofinga kanda. bato monoko, ofinga bato zolo, ofinga lito, ofinga makolo, au juste de yo ozanga défaut to Motu ndeni. mosusu soki aza na kanda, eh? Mo motu mosusu aza na kanda, akozwa yo, opose ka question, atiololi yo to abeti yo ata mbata. Soko nga kanda na nga esila na mafinga nde naofinga boye, kanda ekita moke moke. Ah, donc nde tozosala baémission, ozokitisa kanda. Kanda. Ti mpe otika no yango te wana. Na otika te, dingisa ofo azongisa biloko aleki na nga. Ah. Biloko aleki na nga nde fo azongisa. Miso sikoyo ye mo mokolo likambo azoyoba to mo te ke yo ozoza na baproblème na bacollègue no papa. Mokolo likambo neti nani? Ndeti leki na yo ti. Leki na ngai aza na te koleka te. Bayebi ke nga na aya na bango. Si babengaki nga, bayebisi nga ke yaya etala leki na yo awa, dingizo asali ye boye, bayebi ke nga na moto internet déjà nde babeteli nga deya histoire. Mpo audio na otia su te, naza na audio ya 24 minutes oyo petite sœur asalela ye nga na otia su te. Nde dingizo afinga Caleb ke aza escroc, Caleb aza motema mabe, Caleb aliaka bambongo ye moko, nyonso tu wana eza nango awa. Ndenge escroka baproducteur ezali problème. Eza sikoyo ya nini? Problème eza ya nini? Escroka na ye bato 99 jour ya moyibi te, jour moko ya Nzambe oyo ekomi sikoyo jour ya Nzambe, azongisa bilo aleki na nga. De jour yango ya Nzambe sikoyo. Problème ya biso ezali yo. Zongisa biloko aleki na nga. Dingiswa yo, futa biso, yaka kokipe bana na yo, tangisa bana, lesa bango. Akipa bana te, papa irresponsable. Baomonaka motu na libumu na kati ya chemise, aotambola boye, alati veste, aojoue mpe role ya veste ya patron. Nzoka te na ndako na yo kuna kifwafwa na kifwafwa. Misolo sikoyo, likambo tozokende yango boye, esika tokosukisela yango mpe tozoyeba te, parce que olobi okotika yango te, eza mpe mosika. Nakotika koloba soki Dingzwa oyo azongisi bilo aleki na nga, soki azwi charge ya bana na ye. Ale, natiki koloba. Merci balandi na ngai ya chaîne na biso. Toyokana makambo yango kaka yango toloba. Bobaki na ya pa Misulolo, nasolola na ye boye bo juste makambo yango mpenza ezalaki nini. Yango wana Misulolo azo expliquer bino likambo nini oyo bazowela na Dingizwa yo. Mpe tozokende lisusu na makambo oyo ya Sila Bisalu na banzembo babimisi. Tozoyeba te mama na nani akendaka gambela. Mama na Géri, Géri yango azalaka na mama nini? Mama nini yango ya oyo azokende gambela? Ezalaka na Géri na kati, yo moko oyeba sikoyo. Te, Géri oyo ozoyeba mpenza, Géri oyo ya Géri Cobetox. Yo Cobetox, mpo nga ntina oloba Géri awa, naoloba Géri oyo nga nayebi, oyo ayebi ke leni. Mpo ntango olobi ya litutu, olobi nani? Vie litutu nde nafingaki ye. Ofingi sikoyo nani? Nafinga Géri Cobetox, vie litutu. Vie litutu, nzoto rui, asokolaka te, sale garçon, microbe ana bainfection makasi. Bosiko ningo wanga na si ndenge Géri aza boye, atikalaka kobota mwana skit, abota te. Ata mwana skit ndenge aza bana 4 boye, Géri aza ta na mwana te, irresponsable tout fait. Omona déjà moto alobaki nga na wumeli na mondo na joa tatu boye, nasala boye, mais oza taka un quart ya mabele te. Soki oyo ofinga moto aza na mapango mibale, okosi place bato bamatisanga tension, place bato bapetisa motu. Moto aza mapango mibale. Moto apetisanga motu naota siko Géri oyo abeti toloka, alobi nga na banda boye seri wana, tiaka libaya na batatu pagere, batatu nani mazaka na libele moke te, famille moko na paka juma. Yo de mapango. Sakana na nga nakati ata 5 mètre, otya ndaka batolo, ovanda. Misolo, kasi oza na lipango moko bongo ekomi dendeni. Naza mapango mibale, 20 sur 20, 20 sur 20, ekangama 40 sur 20 nde natanga yango lupango moko. Ah. Mais oui, j'ai deux parcelles, moi. Mama a 4 bana. 4 bana, 3 koko. Oh, deux koko su te, 3 koko. Nazalaka na 3 koko. Moko omonaka ete mpo aza na famille ya papa na ye, famille ya papa na ye bazwa ye. Ah. Kuna omonaka kaka mibale, Liliana na David. Mais tokoli. Bakoko na ngai nakowanga na bango te. Mais omoni te ke bana mpe ntango bazokaka biloko, mama azofinga, mama azoloba, mama azosala boye, eyepesa mpe kitoko te. Na kote mosusu mpe bazofinga yo, eyepesa mpe bien te. Na ngai. Bana. Eh. Ah. Kabe divorce nanga mpo mama bango asali mutu bien te, badivorce, bakende na commune ke toye kodivorce na mama na biso mpo azofinga. Mais toke sikoyo na makambo ya album ozobimisa wana. Ouais, album na badanse ozobina awa. Oui. Eza ndenge nini? Album na obimisa kala mingi te, donc ti tokota 2023, bazwa déjà maxi single eya na 3 chants. Mama na biso akenda à Dubai, mama bagéri akenda à Gambela, et puis rap moko na mama Silanga Mulushi. Mais soki nalandi bien, nayebi ke mama na Géri bayebisa biso akufa na papa na bango. Te, mama bagéri azali. Sikoyo azali. Sikoyo ozoloba mama Géri oyo wapi o? Omona mama Géri te? Namona ye nano te. Oyo wapi? Omona mama bagéri bien. Oyo wapi kasi te, nayeba te. Ah te, tokende nanu kuna te. Yango nayebisi yo, tala dessin animé tamo Géri te, mama bagéri azalaka oyo aprotege Géri, omonaki te? Ah. Azali yaya. Azaka bongo. Mama bagéri azali, akenda agambela. Okota studio sikoyo, otiki epa Bozi? Bozi, bon, natiki te, napemi. Opemi nani? Dozosala sikoyo oyo ya yo moko. YouTube ezopermettre te nakende na rep neti tala boye. Ya solo, sikoyo studio okokota? Studio na okota, naosengaka na bafani na nga bao balingaka nga, batina mbongo ya studio, nakota studio. Mais namoni neti bafani nango bakosepela te na nzembo wana oyembi. Omoni nga nde naza boye nde mpena bokanisaka bato basepelaka na nga te. Nana bafani na nga lokwa mama Solange wa Nzambi alelanga fort, ocomprendre? Na bato oyo baza babakuke, mais baza mpe bato balingaka nga mama leki Bisalu na particulier. Te. Eza mpenza na bato mpenza ya bisalo ebele mpenza balobi te, toboyi Yesu awuti wapi, akomi wapi? Natuni eh. question, osola deya na président Josué te, toloba oyo bato batiaka bacommentaire. Makambo to Dorcas Bolokoko ayoki makambo aokamwa mambo oloba. Balobi boye, eh. Yo owuti wapi, oyemba mona bisalu boye, oye mpe na mafinga, mafinga plus lifinga, mpo na nini awa bafingaka te, yo ozofinga? Bon, neti eh? Naza boye wana, so olobi bongo seke baa babaku te, babakuku babengaka nga, bapesaka nga conseil. Kasi bapesa conseil, oti kofinga. Mama nanga Charlie azalaka na Londres, apiaka conseil. Oti kofinga, oti kofinga. Bon, conseil ezalaka bien, c'est à prendre ou à laisser, hein. Eya lokola parole de Dieu nde sango alobaka, bandeko e, liloba ya Nzambe yango wana tondimi. Bato mosusu ba bandima na bango te, bavandi kaka boye neti so babitike. Yo ata bapesa conseil, ekotaka nango te. Nayoka conseil, ah, malelo osala lokola nayoka conseil te boye. Te, na privé oyoka mabe te, na oso mabe te. Na public pourquoi? Bango moko bazoyoka yo nanu ndenge ozoloba, nga na biso mabe nao nde. Bayebi nga nazalaka boye, me naza moto nayokaka makambo oyo naye koloba ya Géri, mpo Géri aye kotumbola ngai. Natalaki kombo Géri te na émission, nakipaka Géri te, nayebi vie ya Géri te. Géri ye azwi lisoko na moke, atie na plateau, abandi kofinga nga. Malela, tokata. Merci, merci Miss Lolo, merci na balandi na biso nyonso oyo balandi biso na ntango oyo. Babi bambote ebele epai ya Second ye moko, balobi le cordon ya yo yango oyo, check check, eh, Second Kapanga na nani? Na Second Kapanga ye ntabale kotia. Tala, biso toza bajournaliste, biso to bajournaliste toyaka sikoyo. Yo oboya biso ndenge nini? Ata tozwi Géri, yo koboya ndenge nini? Toye, yo oboya ndenge nini? Yo ya mutu na ngai lelo te, donc yo kutu okoboya te. Nga nde moto ya conseil nde pano ya makasi kutu nayebi te, bamisusu baye bapesako conseil yango, biso baconseil yango. Merci, merci, merci balandi na biso nyonso. En tout cas, merci Lolo. Liloba na suka na bambote na yo. Oui, bambote na ngai, bambote kozanga te, bambote kozanga te. Tika na telefone. Napesi mbote ebele na bato nyonso balingaka nga, babaku nyonso ya monde entier. Tozala concentré na film ya biso Domination, to continue toujours koconsommer. Yaya, excuse ngai, na joua kuna te, me nalobela yango na nko biso oza mikala sila. Te, kasi natuni kaka te. Mikala sila, toza mikala na ye. Kasi natuni kaka soki ojouaki. Eza question pasi. Nga mpe naza na besoin te ke babenganga na joue. Problème ndenge ezaka ke ndenge nazala sila, azala da mwana na nga, motema de ekita, areconnaîtra biso déjà légalement. Napesi babaku nyonso ya monde entier, napesi bino bambote ebele. Place oyo tolobaka mabe, tosengaka bolimbisa. Bandeko na ngai, histoire oyo naloba ya dingizwa yo na inventé te. Petite sœur na ngai nde aza victime ya likambo yango, moni na otelemela yango. Vraiment, botenir nga rigueur te, boyoka histoire oyo du début jusqu'à la fin. Audio na otia lisu te. Donc na otia su audio te. Baoyo bazwaki chance ya kolanda audio bayokaki déjà mwa extrait ka ndambo. Merci beaucoup. Et c'est de Panama, Mida Taylor Mourachou, napesi bino mbote ebele. Famille Bisalu, tonton Hervé Lesai, tata mwasi Tendresse Dibinga, doko Irano Kiala, Mireille Mukeba, MK, petite sœur Bisalu, Nyomi Nyomi, mwana nsuka ya babisalu. Napesi yo bambote ebele, bambote ebele na vie na nga Kloklo Manzambi de Bundesi, tantine na ngai Keli ya Bakeli, mama mokonzi na kati ya Zurich, Mimi Lutama, Avio le Velu, Divine la Japonaise, liyebo ebotaka yango moko, femme qui dérange na kati ya Suisse, Bijou Biuma babi. Donc bino nde yanga babi vraiment. Mimi Pudi, mama Mimi Pudi na Londres, tonton Lebrun Kewa, tonton Edi Mboyo, napesi no bambote ebele, bambote ebele na mama Sele, mama Sele na kati ya Londres, mami Longo Masha Mumenu, motema ya papa Jean-Claude Mibango na Londres toujours, napesi no mbote ebele, bambote ebele na baye nyonso balingaka nga, mama Solange na kati ya Afrique du Sud, mama Solange wa Nzambi, napesi yo mbote na bana na nga nyonso tout, master na nga Judith Wawa na Chypre du Sud. Yo tondisa yango na statut, bosabone na Toyokani, Toyokani Télévision. Mama leki na bino oyo bolingaka mingi, Meme des Abakouk na bandoleka awa, bokommente, bolike, bopartage émission, esalanga bien vraiment. Baabonnement na bino, so bosabone mpo na nga mama leki na bino, vraiment esala bien. Nayebi ke bolingaka nga, nayebi ke bokosabone. Judith Wawa ka nde toyoka na nga na yo, tondisa yango na statut. Bachyprien tout, bachyprien tout ya sud, nayebi ke bolingaka nga ya trop. Chaîne na bino mosusu yango, merci. Mpo tosukisa mpe osukisa na nzembo wana, zela napesa nao bambote mpo talaka, talaka album, epesanga bien, epesanga bien déjà. Bamerci, bamerci ebele na second, bamerci ebele na Marlène Malenga, mobali mwasi ya Nzuzi Batantu, balobi le roi Batantu, eh, Maamenga, ah, mwasi ya coach Yamba, balobi bambote ebele epai ya Delphi Divengele, epai ya Joela Diasonama, epai ya Exaucé Mafuta mpe Valeriane Nginamao. Babi wana nde bana ya mama Lena, babi nde bafille nde bango wana. Merci na bino nyonso bolandaki biso, mbote ebele. Miso osukisa na nzembo no wana epesa mwa elengi. Ata nalingi napengwa o oh, yaya, natali mosala osalaki na ekulusu, natelemi napupoli mabele na nga, nalandi masiya Yesu na ngai. Ata nalingi nayokisa ye sonyo, akufaki liwa ya soni mpo na nga nabika, natali napupoli mabele na nga. Ah. Mama na biso akendaka wapi ye? Akendaka Dubai. Mama na biso akendaka wapi ye? Oka akendaka Dubai. Sila Bisalo akendaka wapi ye? Akendaka ebongo. Aisha Koko akendaka wapi? Aa ah, ah, akendaka e mama Bagere akendaka wapi ye? Oka akendaka Gambela. Oka akendaka Gambela. Oka akendaka. Merci.